Bonjour la famille, c'est toujours Gilmans. Nalina Lobela, contrat, il y a Warner, il y a Fali et Poupa. Contrat, naïe, écoutez-moi s'il vous plaît. Suivez-moi jusqu'à la fin. Les gens qui n'ont pas compris les vérités que j'ai fait dans beaucoup de vidéos, aujourd'hui, il y a les gens qui emboîtent mes pas. Baza Kolande, la Malobona, Loba déjà. Avant, quand on a. Muzindo makamboyo, mes chers amis, nazako tuna question moko. Pano ya sold out e genda wapi? Fali, pano ya sold out, oboza eko ganga, sold out, sold out. Na concert ya 50,000 ya soki shile ou shilingi ya ba Ugande, ozoko kakotondi sate, sold out wana skezalaki ya ba lukuta, ozomo na ba verite komo bima. Kenya pamba, place ya muke, plein ya pamba okoki na yote. Lelo na okota makambo pena na muzindo bo comprendre ngabola na ngati na suka nga mtu na bino Gilmas. Soko se pena emission oyo tia ba j'aime, bo tia nga ba j'aime, bo tia nga ba like, bo commenter. Et puis soki na lo s'abonner te kota na nga ya ofelete. Ko s'abonner eza ya pamba eza ya ofelete tia kaka ba ba abonnement wana osala pe kitoko. Na oti koyoka ba emission kolanda ba emission batu ebele ba burike mingi oyo ba lingaka toujours ko soutenir mlukuta na masonge ki moyibi na media na biso ya Congo basi ba leki leki ko linga ko défendre eloko moko zero. Na zongi nano na likambu oyo ya ba producteur o baza ba autoproducteur mutu lokola Inosbi nani oyo fere gola je passe pe aza aza autoproducteur ba kofiolo mide ba wera son baza ko se produire bango moko mbongo wana ezalaka mbongo na bango moko baza ba produit ba image ya ba maison na bango ya production Inosbi to ebien na kombo ya Soul Record something like that eza SR nde mutu eloko oyo mutu es production oyo eza ko produire Inosbi pe nini wana mezo production eza eloko na ye moko mbongo deja Inosbi a misa a esala ben investissement e bele na na mezo ya production na ye yango boza ko mona aza ko produire bato bele rebo aza ko produire nanyo Lizardo so Lizarbo bato bele Fali na ex victime na ye a produisa nani abimisa nani makelele ya pamba Fali azana nini na label nini asala nango nini panda pi de 20 asala nini mutu nini ableka na label ya Fali boyoka ayokana kutu batu bazako akompanye Fali partout na monde bazoye banate batu ba produit moko ba produit o babaki et bela ki biete na izine eza ba produit akokufa ba produit akokufa ba mbasi wana ba imani so ba nata bango tu bakozala bakobima kati susu te balekisi tana age na bango wana ba okende pa ite na tiebino na defi tolo bela sika production makambo ya producteur ya Fali o dozo benga Warner bota na kombe de batu maison wana ebimisa. Batu wana babeta ka ba konsere pamba pamba te. Ba konsere bele bele wana babeta ka yango te. Paske baza ko se Warner za ko se retrouver sima ya batu wana. Miziki batu wana baza ko pesa na niveau ya Warner, Warner za ko se retrouver. Me bota la ba konsere ofali za ko produire chaque jour. Nano 1. Banzembu na ye bazwa na Warner za ka moins cher bafuta ka ye ba moins cher. Pourcentage oyo wanere zwaka na bisaka bino deja kala kutu ba pourcentage na pesa Fali ba 40% wana na pesa ye ba pourcentage ebele pona ko sauvegarder image ya Fali boyoki sika lelo ba seria ba contrat ndenge zalaka na ba maison ba contrat ba 360 yonga ku na yeba kite ba contrat soki ya kombia ndenge nini ndenge nini ena bisaka bino ke Fali ndenge toyebi Fali na lolendo fierté orgueil azalaka nango soki Fali azalaki na ndaku lokola ya Kofiolo Mide ya Werason nde Fali alakisaka ndaku na ye fier oyo tebi atebele ngona Fali mutami lakisaka na sandale ya pamba soki Fali alati fo mokimo bimba ye bakalati sandale ebongo soki asombi ndaku
ce qui est à la Canada pour pénaya bien ne tombe la camaïté parce que montre à pamba monde et balobé la camontre et bon aussi candaco nan mutation mon affaire écoute moi si n'aille au asia bas Snapchat le col à moi n'a pas 15 ans bossi pour moi moi si n'est pénal azako la qui sandaco à kangaba photo na stratégie na kachikak pour mutua reverser des places azako fanda. Parce que c'est impossible mtu lokola fali na niveau ya capitale ya Paris wana na centre ville fali afana na ndaku oyo batu bakoyeba te c'est impossible d'ajom la kisakashiye maître Gims azo la kisakashiye ba nino to mona ka bandaku na bango pourquoi ya fali za katuja kubomba ye na bisa kabino ke fali azamu tu ya visibilité ya kombo me mbongo bo mona ka mbongo nini mbongo falia za kana mbongo te aza influencer aza ko intimider batu bo la kisa aza la kisa batu ki c'est lui qui a gagné c'est lui qui a ça mais soy botali pendant na muzinga makambo fali c'était mutu aza mutu ya galère ndako ezika ki na Congo wa sone bandele aneo balobaki o ndako baziki si ndako ya fali batu ya IDPS so ki ane passé bota la ndako baza koloba ndako ya fali ezangi na kamera ya kolosivea se muta kokota wana wana ndi boza koloba ndako boza kobenga peye superstar bozo ka personnalité soki fali aza kozwa 7000 aye na Canada bazo pesie $7000 $7000 nde mbongo ba pesie na Vancouver ao soki ako demantir nga bolo ebi seki boka tele emisio oyu bo ebi sa fali garso lobi na Vancouver ayaki na Vancouver année passée 2022 na août bo ebi seki na Vancouver nga na lobi ba pesie a $7000 soki ako contredir nga bolo ba sika ozana $7000 ma batu ba musicien oyo za komema bakozwa combien ena ibisa kabino ke fali aza mutu ya kosa leka realité realité na kati fali za lokola libanga ya munene wana izaka na ba village kuna na se eza na banyoka ba makambo ebele ebele ya mabe donc racine pena nango ezate fondation malonga ezate sebo tindiki nini nini libanga wana omo libaye kwei na siku na eloko malonga ezate fondation ezate c'est ça fali ça c'est selonga selo ba analyse onaza komona na réseaux sociaux je peux me tromper mais ba réalité toza komona ngo maleme maleme malembe qui est dans ce monde bo mona ke musicien oyo aza penda afandi oyo aza na succès makasi bomona bango wapi baza kobeta ba concert chaque semaine bino bomona bango bomona botelanga botakilanga musicien oyo aza na renommée internationale ayebani makasi banzembu na eza koyebana mais abeta ka concert chaque semaine botangilanga moko musicien moko kaka c'est pas musique bopesanga jusqu'à bozure poste pourquoi fali il faut abeta ba concert ebele Bopesa bino moko ba réponse parce que batu ba lekiye ba fali a leki batu na Afrique centrale na ndenge ya influence na ndenge ya bilobela ya batu mais na ndenge ya logique boye fali aza akokokate fali eloko eza kobimisa e grave eza mezo ya production na e parce que bango nde baza kosalela ba promotion ba marketing ba publicité bango baza kosalela e tozwa sika soki e fali akenga Uganda par exemple azako batu bazako futa se toyoki batu na ba mbisi bazako bafuti 50 000 shilin nde za ba $10 ezala ki pe sold out te donc batu ba yaki ebelete tolo ba batu ba yaki 10 000 personnes ku 10 000 ezam keba 10 000 ezam ebele to tia 5 000 yona sike za batu ya $10 ba ye 5 000 to epi wana sika ezaba ba o bazako loba mwe ba o ba koti ya pamba na bo ba triche donc il fallait tant so akoti sinde kaka 1000 batu bayaki bafuti soki 1000 personnes bafuti na prix à 10000 eza $10000 sika soki producteur akozwa 80% 8000 eza ya producteur 2000 ekozala ya fali parce que producteur era kozwa asi afuti ba avion ba tike nyo seza ekpi fwa rekipere mbongo wana sika ba mbongo boza komona ba biloko boza komona fali azosala nango influence eza influence zero soki bokoti pena na muzindo ya ko analyser makambo ya fali bokoya ko se retrouver ke fali c'était monsieur qui a dans les problèmes
C'est un Messie qui risque de vivre via pauvreté après musique. Yango oza komona a komi ko se détacher muke muke na ba musique urbaine a komi ko se détacher parce qu'il a yebi côté kuna ba réalité o akutani nango eza ko komi sa ye pauvre et puis a signé contrat malheureusement signé contrat nyoso za ko sala eza contrôlé parce qu'il a koma produit musala na ye yemba pesa biso ba cassette pesa biso musique parce que tozana posa ya mbongo za contrat déjà signé ki ngana bisa kabino ba vérité. Mais comme vous avez un teti, vous avez un makambo à boite, vous avez un na lukuta, vous avez un mouton à koya, malheureusement, une bonne nouvelle pour Nabino. Ngana banga kama kambwana te na mesana déjà na kufingama nyoso bokoloba c'est normal parce que na koma personne publique na za lokola falite personne publique oyo musala ne kofunda kafunda kabat lokola bana basi menga boza kufinganga na koki jamais ko mema bino na justice parce que na za personne publique déjà na za prêt Nandima déjà makambo ya kofinga nandimi na ngango oya kofinga eza toujours bienvenu parce que naza na kati ya vérité to continue to banda kotala depuis fali akoma fali otoza kolobela lelo ya makelele bozwa fali oyo toza kolobela chaque jour fali deux ans au Tikoleka. Batu bazali toujours ko komana Facebook sold out. Les lobos au moins makamba ki sold out ezali susute. Ce n'est pas parce que ezala ki sold out depuis kala. C'est parce que batu bakomi koyeba ki bokosaka bozwaka ba biloko bosali ba editing wana bo editer makambu. Bosali sold out pona kobangisa batu kolakisa fali ki azali danger. Ce batu bazongisika na ba video. Ba konsero ba lobaka sold out ya fali botala yango bien ezalaka nango pe akotonda te ezalaka nango pe ba sold out te mais ezalaka ne strategie ya ko bengisa batu lelo batu nyoso ba yebike makambu oyo batu basi ba reverse yango ba komba basi ba kimi makambu ya sold out balingaki baya na makambu wana na makambu ya URA na so Paris la défense ya fali balobi oh eza deja 75% na mkolo moko embouteillage lukuta pona kwa koko pona ko intimider batu ba meseni deja na ba je wana 75% wana eza lukuta eko za la pe chance mingi falia za lata na 15% batu ba sombi biye wana eza chance mingi tope sa mocha tokota mikolo eza ko ya pe tokotala solda to bolobela ka wana 6 mois bozoko kakoteka 25% etikete bozoko kakolobela Bino botika ba aventure, tozo yebela, to yebeli deja vision, to yebeli bino, ba verite oza ko bomba, to kubanda ko bimisa ango. Mnani osoki nani Zakaria za wapi lelo? Zakaria kenda wapi? Ye alobaki makambu ya fere, ekosila te, apre soki ni biloko soki ya francophonie, ako kangamana fere tina prison, tina parke, aza wapi? Aza wapi montage lukuta intimidation nde makambu ya fali intimidation prevaneke a intimida Emelia alingaki asaba alinga ko intimider batu ebele Emelia aishua mnani atindi soki Zakaria intimide ba golwa aishue babimisele mitakala na television awa makambu ya lukuta ezole kalisusu te Fali aza musicien lokola batutu. Aza na ye musicien kaka lokola baferi gola bokola ba eritio atanabe. Ngaya lobaka Inosbi aleki Fali pa na musika. Parce que Inosbi aza ko se produire. Ye moko studio na ye na Congo. Azo bimisa nzembo na Congo. Me Fali malgré ki poto. Malgré pour ba producteur. Na ba kwa zako salele management. Na ba nini soki ba promotion.
baza niveau moko na inosbi inosbi piaza esika falia zo kende inosbi piaza kende sans producteur inosbi piaza kende kuna sika nani aliki muninga se bosali statistique inosbi aliki fali. Amen.